bongo mobali pour biso tonza basi OK à part yango eloko boma mboka zate soto ke sous kota ba mibali na mibali eloko kabola bange za mwasi na mbongo sikoyo Ivette bandeko nanga Ivette papa mwana na yo mobali na yo légitime mama yi Karine abima na yi et ça marche là yo te ya kala parce que Karine na RTG je pense ba Dubaï va stan Karine abima na yo mosin abima na mobali na yo mhm olimbisaye mo continuer ko za la ba mère ami mama anniversaire à Karine au postaye oyebio mo makambo komaka l'ami selon mon choix oh là là ton seul ami selon ton choix mais wana bima de na papa moi na nous Kabouanete. Ivette, Koko Sabisote, qui est pauvre, finga qui on a chaîne à Karine, de Kosa a droit de réponse. Au Timbé, oui, Mimi Tiobi, ça va se cramoninga. Maman, est-ce clair? C'est clair. Ole Ramay. Tout le monde peut trahir tout le monde à cause d'argent. Sauf moi. Si c'était le cas pour l'émission, à finga et paye nani. Na émission, wana. Ba finga qui paye Nenea. Pourquoi Nenea n'a pas réagi? Parce que Karine a manipulé ma camarade. C'est faux. Non. C'est faux. Oh là là. Nénéa ne dépend pas de Karine. Lobana. De Kétchou ne dépend pas de Karine. Lobana. Naza l'intérêt au côté la Karine T. Parce que l'internet, tu es la batou. Oh, n'est naza boue. Nako côté la Karine T, nako côté la Ivette. Te bala bien. Ivette Kalombo. Oyoki bien, non? Olandi Benzati, Ivette Kalombo, oyebi eloko elakisi, oyoki malamu no, mbote ba papa, ba mama, bandeko, mbote ba rando na ba randonet, mbote ba toyo balingaka rando na ba oyo balingaka rando te, mbote ba jeune garçon na ba jeune fille mbote ba namike na ba bébé mbote ba sainte Anouarite sainte Thérèse sainte Ingrid Kabongo nga toi c'est asala ba complot ba bunsanga na conférence de presse à faire oh mais oui batinda debo abwanga finga nga oh là là nga mona yo ka Ivette alo babi eh, finga ye sora meki toro sangela ye toro bundisa ye. Marka ouste moi pe, ki sanga la fils, ton frappe. To la kolobate, beta kara. Pona minute soka bo soani bo bundi ba, bazu markam. De la garda silence. Tu t'es senti humilié aussi, parce que tu étais seule apparemment. Te, na mouna yi nanga humiliation, ango te humiliation maka sengeza la soto bundaki. Wana na mi mouna yi de grande dame. Ivette Kalombo. Na kanisa oya lobi, azali mutu bayo kakepe batebele. Azape mutu, makambo a lobi, ezali oyo biso nyoso, tozo mona. Yangwana Ivette Kalombo, intil o kanisa mingi, awa, so beti, we life eshuwe, batupesi bayebi oyeli mbongo. Yomo kupozo loba, oyeli mbongo. Karine aliaki na kumba batu. Yopo kulia na kumbu nai. Yepe ba memakie na poto. Na kumba batu. Yope ba memayo. Bon, problem ezate. Soko ningo kopie Karine. O sala makambo Karine sala. Me sala makambo Karine sala. Po yo. Eza bien eba nipe clair. Yo na katia siti na yo. Yo likambo moko to loba osalela mbala liboso na vina yo osali mbongo po sali bien na site na yo ezali yango non osali ba nombre de vie ebele pe ozui succès na mbongo ebele yango yo tous les oui live osali oui direct osali na kombo ya Karine alors Karine Mokonzi ye a clashé la batu. Mais, mbongo n'a pas succès à zwa na makambo oya sala ebele. En bref, na lobano boy. Karine Mokonzi, atana lobineote, oye biango bien.
Karine Mokonti. A sala makambo ebele, ebele, a kreya biloko ebele. Yango ekotila sikse, pepesa imbongo. Ba clash ezala mukie. Oyebi yango bien ozala naye. Alors, ba emission pe asala na komba mutu. Asala ka ba diver. Po akangama na komba mutu moko boye, akangama na ngote. Et puis po banda kombo ya mutu, e bandeliti suka, en tout cas par hasard. Mais yo beti we life ye. Alors, bate bele si bati mbeleyo. Siko soko za ndenge kaka yo lobaka, oza mayele. Osali kaka oyo siko esengelo sala. Oluki o kreye biloko mosusu po o continue po lokola o komino ba fanatique no soki vraiment baza ba fanatique ba yepo na yo na ndimite soko chanze makambu o komosala ba kokima yo ba kokimote parce que o solongwe selo bangu na buzoba o solongwe e pa ya mutoyo abungisa ki onzela ndenge bazoloba oza soki Moïse oyeko délivré oyeko soki Moïse soki nani eloko ka bazo chayo yomoko yebi alors lokola so longwe na maboko ya Karine lokola peso sali be mission ba timbelio alors soki vraiment zana posa makamune kende bien ata ba vie ko kitanango ebongi luka makambo osala parce que okuzonga ndengo zalaki te mozo risque o limwa pondengo zalaki balobi yango bien osalaka rien osalaka rien et puis ata balobite soki tokoti kaka na chaîne no oyoyo Yvette Kalombo TV yango kaka zalaki iveka tokititi na se tokomona osalaka rien ba video ya liboso soko salaki mingi ezaki pona la chaîne ezalaki po Yvette Kalombo ami intime ya Karine Mokonzi elobi yomoko bato bakumisaki yo lelo oyo bakomofinga yo. Alors bato wana pe tango bakumisaki yo tango salaki siti oyo batalaki. Me lokolo zaki na eloko malunga te bakenda. Ndenge moko oyo sali sikoyo ozobenga bamerikain. Alors bato bazana yo bakokende. Po meme bato bazokabela mbongo. Meme ba men noir o bazana sima na yo. Soki kaka ba vio ekiti. Soki kaka bakomota la yote, bako bendana sans explication. Ba misusu koluka bango na telefone, ozo bango te. Wana zara nango sir. E pui ba oyo, bazo ba men noir na sima na yo. Memba oyo, ba yepa na yo posa la bango publicite. Bazo ye ba deja ke, oza susu na makambute. Bazo sambela o kreye. E loko mogo ya bien, pe bato bazo tala yo, o atire bango ba continue. Kokanisa te ba oyo. Ba yene ti opisali la bango publicite. Na ba oyo bazo tala yo. Bazo linga okangama na komba Karine. No. Ba menuar wi. Ba lingi okangama na komba Karine. Me fobi misa biloko yo yebi. Mesiko yo ezo lakisa. Ozana biloko oyo yebi te. Ozana ngo pete. Sir wi direct no live. Soki neuf, mi bale kaka muto yagi na 20% ya makamba verite. Alors nyonso etikali lokuta na ba imagination na ko invente na ko zwa makambo mutu a kreye apesi okaka. E loko susu ya mabe orye simba e simbite. Alors Yvette Kalombo lokola ba lobino deja boy. Ba lobi non émission ya mobimba. Ba lobi partia moulaï makambula yo. En plus, au sérieux, yeba, na mitema batu bele ezape bongo. Pe bato bazo lobela yo. Bazo peso raison. Neti ndeko mwasi oyo. Ape ki o raison. Bango pe bago lingate bayo kasoni. Surtout soki bango nyos. Ba mibimisaka pe. Baza bato mayele. To ba lobi, baza na buzoba. Ya difera o ya bango ya propre. Bako linga te badinda na analiza mabe. Na kanisozo mwona deja memba Carmen Odia. Oza koloba, ile te koma.
na kanisa ozo répéter susu phrase wana teno ya il était comment soko zo répéter ngote po ozo tala Carmen Odia sa bongoli maloba ifet kalombo o ez internet mutu nyonso azana besoin ya leadership Karine Mokonj aza leader mama YouTube mekobosa na te deuxième place ezali troisième place ezali quatrième place ezali cinquième place ezali alors ba chroniqueuse nyonso zo mona wana bazana posa bazala parmi les 10 premières poso koza parmi les 10 premières o basala ka succès na kat internet yebozali meilleur alors nandimite Carmen Odia na ba foto zo sala akizala sima na yo akope soko to tika koloba il était comment mais yo moko so comprendre o landi be mission ya Carmen Odia o tiki koloba il était comment Carmen Odia Malika Mania tango ko vande lo na analyse zala sir akoko telote ato yaki na feta grace temo atabolia ki bomela ki nae ba kotele ki one bandele me ba kolinga ko kotelote premièrement po ba yo ka sonite deuxièmement pour la leadership bango bazan équipe comme on a une équipe ndika yo siko zan équipe ni yo tisiko ba yebio ozan équipe nationale ozan a problème Yvette Kalombo Luka osali ka mususu ngata una tali émission o basale lio na lobi ya osambwe na tali pe nombre de views alors na tali ne lobi la série na lobi te Yvette Kalombo a sali la matière grinaye. A sali la basilabis oyatanga. Sinote, soki a matapé na coopération. En tout cas, a osali la bouzoba. Mais bouzoba ya moutou moussousote, kaka ya ye moko. Po pselongayi, Yvette Kalombo, na Karine Mokonji. Karine Mokonji moutaza mayele. Yvette Kalombo, na kokolo bataza mayele. Meloko na koloba, atanga. Poko tanga panangai la kiste mayela. Nga moko na mona deja batu. Nenge ba mata la kooperasyon. Na mona batu nenge ba mata na kooperasyon. Alor, tisiko batu ba mata na kooperasyon. Toyo kakango. Tozo talape ba video awa. Po na kata universite. Bazo kota batu kuna na kati. Po bazo ba puen po ba mata. Ba video za partout. Tozo mona makamunenga zoleka. Bazo kocha ba jeune fille alors yango na kokolo bateke Yvette Kalombo aza mayele surtout le cola ateka maka deja donc soka banda ko teka ma c'est possible ateka ma deja na ba professeur ateka ma na batutu li sola ko kosi na biso ke azala vierge de 20 ans wana imagination wana lukuta na en bref mais bon wana za importance te eloko na lo bakaka Selonga papa robo ngai Karine Mokonji aza mayele koleka Yvette. Yvette atanga kaka. Atanga. Kotanga ngope. Fotala bie amata na difficulté tona kop. Me Karine Mokonji aza mayele. Yatanga na kata kelasita kata bukabiki. Me atanga boy na pratiki. Azo muna makamu na pratiki azo tanga ngo. Ndengwa na te. Eske na kosi. Bonjour fidèle internaute de www.elengiakomba TV. Bonjour, bonsoir, balandignonso, ya Elengiakomba, Congolaise TV. Partout dans le monde, partout où vous êtes, partout où vous êtes, Elengia Komba TV, vraiment. Bonjour, bonsoir, on a abonné, ma famille, on a Elengia Komba Congolais TV. Bonjour à mon boss, on a appelé ça vraiment un pandi. Bonjour à mon boss, je suis Pekiama. Je salue mon boss, Balobi, boss de boss, Babi, je suis Pekiama. Bonjour, Je suis un peu plus de temps. Na pesi d'abord bonjour te ba mbote belé na mo boss JP Kiyama wana na voza ni saute donc na ko ko le katisa na pesa mo boss JP Kiyama boss de boss. Bonjour fidèle internaut de www.elengiakomba.tv. Bonjour bonsoir balandignonso ya Elengiakomba.
hein, congolaise, tu vis. Bon, t'es belé, partout dans le monde, partout où vous êtes, partout au Zoulanda, Elengi a combattu, vit vraiment. Bonjour, bonsoir, on a abonné, bafa, nyoso, Elengi a combat congolais, tu vis. Bonjour à mon boss, on a appelé ça un vraiment un pandi. Bonjour à mon boss, Jipe Kiyama. Je salue mon boss, Balobi, boss de boss, Babi, Jipe Kiyama. Bonjour, je suis Akomba, je suis un boss. Je vous d'abord bonjour, je suis Mbote Bele, je suis boss JP Kiyama, je suis en Saote. Donc, je suis le cas de la boss JP Kiyama, boss des boss. Mbote Bele, partout dans le monde, partout où vous êtes, partout où vous êtes, Elengi a combattu, vit vraiment. Bonjour, bonsoir, je suis abonné, je suis un Elengi a combattu Congolais TV. Bonjour à mon boss, on a appelé ça vraiment un pandi. Bonjour à mon boss JP Kiyama. Je salue mon boss Balobi, boss des boss, Babi JP Kiyama. Bonjour, je suis Marina Kelenia Komba, congolaise qui vit vraiment. Ramon Lazana, chef de chef de Toko, qui a posé la solution JP Kiyama, Tata et Boss, les Boss, Yanni, Amaya, Danger, donc on va se mettre dans le monde Lazaki. Ya boss na biso JP Kiyama, nzambe na ngai. Ba boss bazali. JP Kiyama, le boss des boss. Je vous remercie d'abord, bonjour, je suis Mbote Bele, je suis boss JP Kiyama, je suis en train de me faire. Donc, je suis en train de me faire boss JP Kiyama, boss des boss.